Mbote balandi ya chaîne na biso EHP Media vraiment to tombeli bino longoni ya mingi ne bo metana toujours ko soutenir biso na ba conseil na ba reproche pourquoi pas na ba prière. Merci beaucoup fidèles téléspectateurs ndega katolobaka toujours que émission oyo émission ya ba na Nzambe. Lorsque tozalaka liboso na bino ezalaka toujours pour na ko parler na Bible lobby là où des sont réunis en son nom, il est là au milieu de le Seigneur Jésus-Christ. Donc nous sommes là na yebi ke boza surprise na ko mona biso. Devant je suis avec un homme de Dieu, au Boyebi avec une onction multidimensionnelle. C'est parce que Tobandaki koluka moyen ya koluka kozoyer. Mais bon, l'homme propose, Dieu dispose d'un balobaka. Azalaki na moyen te. A répondaki biso l'autre fois que Azana nous na makoki ya koleka na médiate parce que azalaki na séance de prière pour na ba retraite na ye. Mais tomeki kosala effort ya koluka ye. Jusqu'à ce que Yemoko azwaki message au Nzambe alingi a pesa pour na peuple de Dieu dans mes cas qui contacté biso na EHP Media. Donc je suis avec les prophètes Pachi Bomolo, il est devant moi. Mbote Mosala Nzambe. Mbote vraiment Nzamba pambola biso. Ça fait longtemps bandeko ya EHP Media ba tuni biso pe yo moi mingi yango prophète Pacha Kenda puis to ebité yo mo oza mieux placé à ko expliquer bana Nzambe ba chrétienne bazolanda biso. Oui, toza na ngolo Nzambe, na se ya ba confinement toza nango. Tozo bondela Nzambe. Poto leka boye, il faut toza na message into ko pesa peuple de Dieu. Toko leka te à chaque fois to lo barakaka. So Nzamba lobi, to leki. So Nzamba lobi na yete to fa na biso. Neti Nzamba lobi yango lelo, bomoni ngai. C'est que Nzamba pesinga temps na santé toza nango, na sangolo na ye. Nzamba pambola peuple de Dieu non so Nzamba pambola chaîne abiso EHP Media Nzamba lola mona bango vraiment. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Avato banana linika ande to mesana toujours na robana na losambo yeme ayeba ko soutenir biso na émission. Merci beaucoup. Mon santo na Israël Nzambe oyo aponi to zala lelo to pesio merci moment weza yayo kolo batela biso malobo to zoloba esunga peuple zolanda biso ba o bazana ba problème ba bika pe ba mona loboko na yo na kombo na Yesu. Amen. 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 J'en profite de dédier cette émission na ba maman nyos ba mesana ko soutenir biso na bosanité maman Isabelle na Italie, Bambo Tebele place Ozali, maman Betty na France, maman Corneline na bosanité Charlène Jazia, Bambo Tebele place Ozali anniversaire Kalamingité na bosani pété maman Francis Kampoka, Bambo Tebele Jaël Poka Yansmine Poka. Donc merci beaucoup na binope batubo mesana toujours ndeka kanoti koloba ko soutenir biso na ba prière na ba conseil pourquoi pas na ba reproche. Donc voilà, je suis avec un homme de Dieu tolobaka lorsque toyambi mosala Nzambe na qualité ya ba serviteur de Dieu toyebi que récompense na biso pe ko za ya ba sala Nzambe parce que c'est biblique. Alors bo tirer attention na émission lelo na message au Nzamba ngaloba et puis bo pesa biso kaka confiance na lobaka toujours que et ça, la rango le remonté homme de Dieu à l'équipe au bandit qu'on critiquait non. Et ça que le remonté. Donc voilà, tout ça on a pour nous se soutenir parce que Moutou Akoka azalagati. Donc voilà les prophètes Pachi Bomolo o to bandagi biso nyonso koluka na kati ya chaîne na biso poisa mopayate aza o mesana déjà na biso na kati ya EHP Media. Merci beaucoup Mosala Nzambe na ebité ceux qui toko démarrer déjà na message na yo. Oui, Nzamba pambola bana Nzambe nyonso avant na leka na loba message oyo dena bisa bato nyonso to bozola na ngai congolais mona Nzambe nyonso oyo aza na ndako eloko moko na loba kozala prophète ezate soki na ndenge nini mais kozala prophète eza mutu oyo soki bamoni yo il faut peuple eyoka ainsi dit l'Éternel. Bible zoloba na ngai wana Moïse abanaye komata na ngomba ko kita ya Moïse Israël mobima na kati ya désert banaye ko kangama bazela koyoka nini Nzambe alobi yango frère Brice tokoki koyaka te même Nzambe alobi te to ya non soki ba o bazoleka c'est que Nzambe azolobela bango net biso to kimaki ou bien to banaye ko mona na te ezalaki parce que to yaki na ba retraite. Même nazaki na si ma bondeli na tindaki voice moko o Nzamba lobaki na sisi ma bondeli le l'autre nazana une semaine ya repos na kati ya ndako avant na loba o Nzamba ebisingai nazaki na se ya retraite na mabondeli
molimo na nzambe ememi ngai likolo ya montagne. Nzambe azobisanga bipesa message oyo partout. Congo tozokende na trouble. Congo tozokende na trouble. Nzambe alobi na ngai pesa message oyo partout. Avant na pesa message nazo biso mwana nzambe eza na verset biblique moko nzambe apesi ngai. Eza na Juge chapitre 11. Nzambe bandi ko pesa ngai histoire ya bien-aimé Jephté. Bien-aimé Jephté azalaki mwana ya mwasi ya ndumba. Bandeko na ye avant papa ya Jephté alinga mama ya Jephté azalaki na mwasi mususu deja botaki na ye bana. Mama ya Jephté azalaki prostituée on alingala to bengi mwasi ya ndumba. L'état papa akufi bandeko ya Jephté balobi ete okorite lisusu bomengo na biso te parce que yoza mwana ya mwasi ya ndumba. Epesi bokabwani eloko ekaboli bango eza bomengo bozwi ya papa. Ndeko tisi trouble na kati ya famille ya Jephté na bayaya na baleki na ye. Parce que Jephté mama na yazaki mwasi ya ndumba. Tango epesi bokabwani Jephté kei bao batikalaki na sima neti boyokani pe ezalaki te likolo ya bozwi ekotaki bitumba. Eloko nini ngi naloba wana nazopesa exemple ya Congo. Eloko zo simba te na mboka oyo kowelana mutu nyonso tu alingi azala leader. Zokande bokonzi epesama na mutu nyonso tu te. Eza na ba onzamba pakola mafuta bango ne bakozala bakonzi. Uta Israël même na Bible soki oyo sali ekosenga fa longwa ezape na mosusu akoya liboso na ye. Congo eza na bokabwani eloko moko. Bokabwani eloko moko ezoleka na kati ya Congo. Congo eza na trouble. Mutu nyonso tu aza na posa a hérité. Zamba lobe ozomona. Même na kati ya ndako, brise sika ozali. Même na famille na bino, soki bozoyokana te, lipamboli pe kokota te. Le temps que tozela na Congo, Congo ebonga, il faut boyokani nde zala. Neti toza kokabwana, papa na ngai eloko moko malonge ko salama te. O remarqué même na kati ya foyer soki mwasi na mobali bazoyokana te ekotsaka mopepe ya mabe. Soki be compréhension ezo salama na kati ya ndako ekotisaka mopepe mabe. O remarqué bana bakomi ko bela bela. O remarqué mbongo ezofana lisusu te. O remarqué mi pepe ya mabe même kufa ekoluka nini esa nini ekota. Bible zolo bananga nini? Bible lobi eloko moko ezalaki na Israël azalaki na bitumba. Israël bani ko perdre kolenga Goliath. Zambe aponaka mutu moko pona kokwesa même pauvreté. Pona kokwesa même eloko moko na kati ya mboka. David azalaki mutu nzamba préparaki. Omoni mboka oyo bao tu bazowelela lelo na kati ya Congo. Na bango tu mutu akospesa kimia na Congo azate. Mutu akopesa kimia na Congo azate. Pourquoi? Zamba ko kwesa génération oyo ya bango. Eza na génération oyo nzamba lingala mwisa. Na mboka oyo. Waneza elobeli na Nzambe. Bible lobi alla kila mamabe o alobi malobo euti na Nzambe te. Na lali molimo na Nzambe meminga la ngomba.
likolo ya montagne zamba bandi kotalisa ngai na bandi kotuna nazokende wapa bikende yaka atelemisi nga likolo ya montagne namoni mai munene lokola océan pe namoni mvula ezonoka ya makasi ezokweya na mai matanga nyonso tu wana ezalaki makila na makila ebandi kobeta ya makasi na bakake na tuni oyo eza langage nini alobi nane esili te zela nalakisa yo nini ngesalama namoni moma moko mvula esili mai wana lokola océan ekauki ekomi nyonso tu makadam mais ezalaki na bamatanga ya bamakila etikalaki bamatanga wana nombre tu matanga etikalaki ekomaki batu bazwi batu wana bakangi na saki bandi kobwaka bango na kati ya mai zamba ebisinga bi omoni makambo ezomona oyo eza mouvement oyo elingi esalama na Congo peuple ekotelema ekoreklame droit na bango bato bakotia mpo bakalime peuple bakokoka te bakoluka solution koluka kokalime peuple eza nde kobeta masasi so ntango bakoluka banda kobeta masasi ekoboma bato eza na makila oyo ezolingi se manifester eza na trouble moko ya makasi ezolingi esama na mboka oyo pourquoi bazowelela baparti na parti ekotelema ekoreklame ekoétouffe même avenir ya baoyo bazwa na se eza na mouvement moko ezolingi esalama na Congo eza mouvement ya makasi ya trouble mpe ya makila omoni mboka oyo le temps que kimi ezozala te oremarke na ba frontière ya Congo baétranger bazokota mpona koyiba ozomona prise eza na baétranger oyo bazokota mpona koyiba na tuni nzambe pourquoi bato nyonso to bakufi abiyaka na lakisa yo amemi ngai namoni abitala likolo namoni lipata moko ekiti na kati ya lipata wana namoni carte d'Afrique na kati ya carte d'Afrique na kati wana namoni babimisi image ya carte ya Congo mais na kati ya carte ya Congo wana bakake ezobeta na makila ezotanga lokola mvula abi makila elingi etanga na mboko bato bazowelela boyokani ezate na tuni za besko pokimi ekota eloko nini esengeli fe salema ayibisinga eloko esengeli fe salema il faut basali na nzambe ya mboka Congo oyo basangana lokola moko babondela pokimia ekota abi kende loba yango mosali nyonso tu ya nzambe oyo akokende akokota pona ya kowelela oubien ba poche na bango zamba o frapper bango à la mort ezana kakembi asali na nzambe belé ba okufa na sima likola makilo ezotanga na mboko po kimi ekota prise il faut basali na nzambe ba telema balongola posa ya mbongo balongola posa ya bango mais ba kota kimia na kati ya mboka oyo soki bakonzi ya mboka oyo balingi koyoka te pona kowelela nzamba ko frapper bango déjà armée de l'éternel za na kati ya mboka oyo et ko frapper mutu nyonso tu o azotelema pona kowelela eza message on nzamba pesenga abi kende loba yango soko lobi yango o akoyoka akobika nzamba pambola yo prise. Voilà, merci beaucoup, merci. Message n'a pas ya nzambe balobi lorsque nzamba zoloba il faut qu'on ala attentif ya koyoka et puis ya kocha misala. Merci beaucoup le prophète Pachi Bomolo bisope na sima ya mituna tozanga te ko poser ba question parce que présence na biso na yo bato bayebi que za émission moko ça na pour édifier pour consoler puis pour soulager bato. Alors tika pe ngai na benda yo babiloko za kata nzoto et meka un peu ko bima po ba chrétien na ba chrétienne bazolanda biso ba ba ko comprendre. Alors tolandi message na yo za très important na part ya nzambe mutu moko azoloba je pense que c'est Martin Luther King a lobi soki na kati ya mboka église eza na capacité ya kotia kimia te na ba problème oyo ezo traverser na kati ya pays alors cette église n'a pas la raison d'être. Alors na longoli kaka époque ya Mobutu
Nazuika à 18 ans oyo Kabila le fils Joseph Kabila sali pendant 18 ans na longoli église catholique bino bat église de réveil yebisa biso quel est l'apport oyo église de réveil et même pour na développement ya mboka. Donc obino basali ba pasteur ba prophète évangéliste église de réveil quel est l'apport oyo église de réveil même pour na développement ya mboka ce que zali ko hésiter était vraiment yebisa biso tolanda. Merci Brice. Église de réveil et yaki et la kisi batu Yesu. Pourquoi catholique à la kisi batu Yesu mais ba bomba ki Yesu wana. Église de réveil na réveil ya apôtre Alexandre Aidi Nabal aye kota li sabatu ke Yesu ndaza nzambe. Apôtre Aidi Nabal a teyi batu aye ko kufa so potali apôtre Aidi Nabal a kufa ki na 97 le temps Afdel et Koti na kokota Afdel apona simanango Muzaidine akufi ko kende ya Muzaidine si oye koloba 18 ans ya président sortant ya Joseph Kabila église de réveil et tondisi ba fazer église de réveil wana bino hein? Biso église de réveil to tondisi ba fazer église de réveil et bimisi ba prophète le rôle nzoi malgré koloba ki génération ba ko bima ba osala soko tali même la génération wana église de réveil ya lelo ba indiscipliné la génération soifé d'argent lokuta des autres côtés est-ce que batu ya bongo kimia ni ba opesa na mboka au moins une génération tozoya nazana posa na lobango Brice na banga ka yesoyo lelo kolongola to sisi na émission na zumu tukananga na keyi oyoki ke prophète Pacha sala accident kufi ko kamwate parce que kolomo ki la lingi na ye na sale la yesu na hypocrite mais na sale la yesu na solo na bagi ba message tout na bi sanzam na bi pesanga ba message pour na mboka so il s'agit ya kotanga kombo ya mutu na kotanga na kobanga lola mais na kobanga mutu te. Il faut bisonde rêver to kotisa kimia na Congo. Congo ndengeze ya kokabwana, Congo ndengeze na tremblement, biso bato tozoya, to sisaka ko pesa ba message te. Mais ba message wana to bondela na Nzambe. To lo bango même na ba télévision ba autorité ya mbokeke, bozo tambola mabe, kola ninga frappé bino. Na tango ya kala ba prophète mutu bane ko pesa ba message pona mboka. Ba eli bazo telema bazo ebisa. Le message ça sauté remonter le long message comment que parti pris moko ya le non nazo ki autant monsieur soyez non nazo ki autant monsieur soyez nazo ki autant le temps que mboka tremblement zali qui mezote ozomona koya pe ko pesa message pona mboka koya na ko finga te mosel na Nzambe prophète za idole yo pota mola malam o lukanga il faut mona nga moko na sana malam moto na zo côté yo sa malam il faut mona nga na kindumba te il faut mona nga na masanga te il faut mona nga na lokuta te soko komo mona nga na babiloko wana c'est que yo pozo beba esika siko tozo boma siko mboka oyo zamba zo seku sa génération tozo ya oyo to beba te s'il te plaît pona to luka lobby ya Congo za la kimia. Merci beaucoup prophète Olobi vraiment malam. Alors apport mon côté au bino bomemi pour na développement mboka. Donc wana tozonga na l'état il faut akanga l'église de réveil. Le problème il y a l'état avant pas kanga na l'église de réveil yemo na bayo kana nani. Bako wele ko kanga réveil mais bango moko bazo kana te. Batie oyo te. Mais tant que yo lobi bomemi ba phaseur, bomemi ba désordre ba trouble. Le problème c'est quoi? Congo po beba nanu oyo bato ba bebi sango zano basé na Nzambe te basé na Nzambe ba bebi si réveil ya mboka pona ko sambela Yesu mais Congo e bebi na ba autorité bango moko. Merci beaucoup prophète Pachibomo le rôle ya église na kati ya mboka e jouaka nini? Église auto koloba yango rôle ya église eza kokotisa na kimia
ozomona rôle ya église eza kokotisa kimia. Kokotisa kimia neti na moment où toza na Congo ezosenga sikoyo l'état a associé église. Parce que église ni l'état ko associé. L'état on peut pas associer église, il faut yokana na baninga na ye. Ba yokani na tango bazokana bazokoma bomoko ne biso bato yo toza église. Ba bengi biso to bondeli nzambe biso pe ba pasteur to yokani ba pasteur wo wapi eza bato bazotambola obanga nzambe. Voilà, merci. Nina bagina benda o vraiment bilo eza kata nzoto ebima bima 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 bima. Lelo ba bino ba pasteur, ba serviteur de Dieu en église de réveil ndé to tikolo ba awa bozwa bandimi ebele bokanga bango en otage. Bokanga bandimi en otage makasi makasi makasi. Mondimi azo souffrir ba veille de prière ebele, ba séminaire ebele 40 jours, 30 jours, 50 jours. Alors, question de plus ali développement ya mboka Congo, délivrance ya mboka Congo. Et ko uta na prise de conscience ya bandimi bo laksa bango ndenge ya koluka musala to ko uta na ba foi. Na ina bisa yo so mutazo sala te a somba tol poto ton église ndenge. So mutazo sala te kitso to fanya na yo e ko uta likole kitina se. Soki batu bachamba kamone belé na mutu ko sambela nzambe pekisi mutasala te. Église est à l'hôpital te. Ngai na kati église ba frère au baza on a kangi eza ba serviteur baza ba étudiant na moment moko akosukola akei kotanga soka silisi ere osela nzambe aseli nzambe ere otanga kaye na ye akei atangi na tongo akei na ye école ba o basalaka baza ba responsable na ndako na bango epekisi bango basela nzambe te. Koselela nzambe kozala na église kosala na église de réveil et le but est ko chômage. Chômeur pardon. So na tuni ozo ba église. Bon ba tele mara la limité. Na ba parti politique. Ta parti politique aza te yo za prophète. La nanga na bisayo. Nyon so nezani. Tozolo ba par rapport ya mboka. To soto simi mboka. Na simbi église po yo za moko ya homme de Dieu. La nanga message on azo pesa ça message ya mboka. Na kati ya mboka tozo simba nyonso. Na kati ya mboka to simbi église de réveil yo pour na développement na délivrance. Papa mbola yo. Na kati église soki bato ba osala te to tonga église te église catholique tonga munene pourquoi ezana bato basala ka bazali basango batonga te eza bato libana ne bapesi ba mbongo nde batonga église basango basana kata kufa mutu ye moko monique assemblée nzamba pambolier aye ko sunga musa na nzamba. Est-ce que bige église catholique ebundi makasi pona mboka Congo tam susu poto koma na régime to komia eza pression église catholique est-ce que vous êtes conscient d'avance pardon na ina lobelo ko moko eza église kokabola catholique non réveil pe uta peka kona to biminde eza église soki ezobundi pona mboka eza malam pourquoi pas kokabola ratio so sa men église catholique Zana bisayo. Tant on a un internat, on a un servant dans l'église catholique. Tant on a comprendre, Yesu a solo, on a longwa dans l'église catholique. Lelo na boy ko mema na ba polémique ya ba religion ils a vraiment mabé. Na début émission to simba ke lo moko na batu bazota la biso j'espère bazo c'est la question on a tout nango lo ba ke lo moko ça très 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 important na me ko rappeler yango. Na les temps anciens, bana Israël, tout le monde qui toujours ceux qui peuple Israël les a menacés, bazo lukango na bitumba. Nzambe il faut télémancer David Moroboé, aza Josué Moroboé, a ébicié tout lieu qui foulera la plante de votre pied, je vous les donne. Alors, au te koloba que biso awa na mboka Congo, o nyonso bakonzo nyonso bazawa, bango te o nzamba telemisi. Mutu o nzamba telemisi pour ko sauver Congo, azana noté. Prophète Paché. La nanga malam bris na lobite ke o nyonso na bino omoni nzambe zamba poni Saoul les mêmes dieux à longoli Saoul au manque d'obéissance zamba okopona yo bris na EHP Media sozo tambola mabe les mêmes dieux au longola yo pour remplacer mutu mususu ozomona zamba ka mutapona ba obazawa tant ba poni bino ba nzamba tina ki osala bo o changer na yo lolenga nzela il est capable de longola yo na lobi boye nabi nyonso bazo welela lelo nzambe déjà bengani bango
atali mitema na bango papa lelo kolobaki naza malamu na kobongisa po bapona yo batie yo wana okokite so nzamba ovandi soka wana nzamba aza na mutu azo préparé na loba na émission moko tosalaka na lobaki ete eza na misusu baza no libanda nzamba azo préparé lokola bien aimé David ayaki pona obuna na Goliath te David ayaki kotika bandeko na ye parce que bandeko na ye bazalaki na kati ya camp bazo préparer bitumba ti papa nazo pesa biloko na papa na David ayebetani na okimna ko kwesa Goliath ezala mutu musu nzamba azo préparer le biso to ebité omo groupe wana ozomona wana na ngamba ba opposa na même majorité nazo bangolo les témoins batutu wana mutu osimba bongisa mboko azate na tous les deux ex-présidents nazoloba yango en tant que prophète porte-parole ya Nzambe Zambo azana likolo omone loko bomi mboka o eza tribalisme bakan déjà kabwani so bato déjà bokaboli ce que Nzamba opone sunani parce que so aponi oyo o ba obayete so aponi oyo o ba kolobayete il faut zosko muto yo bino surtout boyebite roi aloti ndoto na Égypte bato ba mona kite bakoki babandi ko expliquer roi explication malamu ezate bango no surtout explication ebungi muto aza na prison o mutu nyo surtout s'attendait que yem do yo pesa explication nde abimi aye ko pesa explication pe provision se manifester ozomona prise so tozo zela bato tozo mona oyo o tozo mona ba telemi o ba matisi ba banderole po ba yobongisa mboko oyo apana papa Nzamba za na mutu aninga telemisa na Congo apana voilà donc tocha elikia que ba o nyonso tozo mona awa mboka ba obongisa bango ngote mto abongisa mboka oyo na Nzamba bimisiete voilà ba o tu bazawana na bandeli yango lisusu soki to bandika ko ke o ya longwe o batieye to banda ko lela kaka pourquoi division de Jekoti division ozomona ngote est-ce que ozomona teke na kati ya Kivu kuna batie république di Kivu eza tribalité na lobaki yango awa même une émission message Nzamba pesa liboso l'état que tozo kota pona ko bondela pona mboka Nzamba zo pesa biso ba message pona mboka Nzamba pesa message liboso ya mboka lobi tribalisme aboyi yango Bandunu babi Fayulu Kasai babi Félix Sekedi OK na Est miso babi Vital Kamerhe OK koto na Équateur babi Jean-Pierre Bemba OK na ba Congo mwana ntie miso kinani siko tout wana tozo o mema Congo api bango tout baza ba Congolais to sangana to luka mutu oyo to pesi maboko to simbani to keto to ngamboka bango baboyi mutu yeso to komi na parti siko Nzamba opona nani pasoka poni Fayulu Kasai Est ba oboya soka zu Félix Sekedi kuna nani ba koboya soka misi Vital Kamerhe obo ba koboya Congolais zo bo mande kone Congolais pona ndeko nene mutamboka na enda za la pouvoir tozo mema mboko yo wapi so Nzambe na bolingo na ye est-ce que koki ko pona mbatu ya bongo parce que pour peuple ne continuer na kokufa il faut longola bango ye moka lobi na zolo bango atake prophète kanga date ya lelo lo les a témoins mabele za témoins Nzamba lingi lisusu groupe wana te azana talinga bwaka bango linga telemisa mutu na ye natangi mutute na koteli mutute na ko bombe longi te pona loba yango lo les a témoins mabele za témoins mutu musoko bo yango lelo po azana sentiment bonzo tazoli ya fufu asimbi fuchette tazoli na ndako na ye po azana mutu na votaki Nzamba longoli bango lokola Saul Nzamba linga telemisa mutu na ye pourquoi bazo welela lokola bandeko ya Jefté. Merci beaucoup. Voilà, donc merci. Tu comprendre que c'est le prophète Pachi Bomolo qui parle. Donc merci beaucoup fidèles téléspectateurs. Déjà tous ceux qui na souka na que la prophète micro et bakosa mais pour na ba chrétien. Alors le frère Branham a lobby Dieu ne peut pas bénir un serviteur na kati église apamboli mosali nae sans toutefois église wana e ba pe komema na vent ya bénédiction de Dieu ba pasteur ba prophète ya église tozomona toujours que mosali Nzamba zo pambwa mamakasi l'église nae ezo
quitte toujours na pauvreté ole église progresser bazo régresser kaka ko régresser ba prière ndenge na ndenge. Alors ce qui peut totalement bien na ba oyo nyonso bozui ba mbongo bozozwa wana ba offrande nzambe azopambola bino bénédiction nzambe ba orphelinat o pasteur asala ezate ba école o ba pasteur basala ezate bosala eloko moko te pour la vie sociale ya bato. Alors il y a le prophète Pachi répondre à la question et puis sous question est-ce que yo moko pende ozala ozabu et prophète Pachi bomolo oso kinda déjà na kata orphelinat ozo sala ba donto ko kende kotala bana ya betika to na ba mama ya vive. Est-ce que so sala ngonyo sezana malamu pour na développement mboka Congo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et le lobby est vraiment malamu. Ya on la linga yo to za na yo boy. Po obimisara biloko moko il faut le bamakaka. Pasteur Azamutu Oyo et le lobby wana est très très important. Lipamboli mutapambola ka muteza nzambe. Tangela ngai ba otu bande ko sela nzambe depuis na Noé. Ti na ba papa biso ba Abraham kita ti na suka na génération ya ba école. Tangela nga pauvre. Sotali bazalaka toujours riche. Ozomona. Pe mutu oyo aza pemela mosela nzambe tango papa azo pambola moi faut mona papa pambola. So bato batonga ba église. Mutu aza na mbongo ta otonga église neni. Brice kozala riche et bengama pona mutu nyonso tuté. So so biso tout ozaka na mbongo. Mutu osambela nzambe te. Pe ko sambela nzambe zaka pote que il faut à la pauvre. Non. Ezabe na ba bazo pambolama. Ezabe na ba bazo bonga, bazo kene misala nzamba zo fungula bango. Lycée secret s'appelle ça. Il y a pauvre Lazare. Ozomona. Ko salela nzambe lobi te ko faut à la pauvre. Et le but est que Mosé Nzambe ne mutazo pesa azo kabula ba richesse aye ba pension. Nzambe na pambola. Ezala ba o ba joie na sama ko na biso ba pambola ma. Pe ba tongi na Nzambe église. Nazana papa mbola en Suisse. Nzamba pambola yo parce que ozana mituka. Landanga papa waneza ba biloko. Non eza bénédiction. Landanga eza bénédiction on Nzamba pesi. Penga na soma na mbongo na ngai te. Ezala batu oyo bamoni loboko na Nzambe yiye moko abi papa na boyo tambola makolo na pesio mutuka waneza eloko monsieur Brisson azo ke no est-ce que mutuka wana mituka wana tango zwaki mbongo okosa pe de mon orphelinat oui pona ke no sala don orphelinat na benga yo caméra to ke no filmer non na okosala ngo po batu baye baté non biloko misusu babi loboko epesi eko choye baté question zali est-ce que sala Brice yo yebi yango. Et le but est que son animation na bengi chaîne abiso EHP Media Tokyo filmé nga prophète Pacha que tika biloko na ofeli non. Alors les autres. Et ça na ba maman misusu zama pambola bango naza na groupe ya bana nga baza bazo sala mona na ba sala opération. Naza na ba famille misusu papa kufa mama kufa bazika na moto ya kapela. Na beaucoup la bana wana. Si pendant que nous sunga bango il faut chaîne ye baba to ba ye ba que prophète Pacha que pesa ba ofeli. Yo tango sunga ka batu est-ce que lingi mutu so to ye ba yango? On est allé comme ça secret papa. Zamba pambola kana ye. Ezala bana nzambe baza na bomengo bazwa. Basbenga mabazwa mbongo na bango baselelisa ka batu o bazangi. So batu baza na bomengo na bango bazwa nzamba pambola bango. So siko batu tout oza ba risque ko ba pesa banani. Est-ce que bino ba pasteur pe botonga ba orphelinat na bekol? Oui. Na ko tanga ba kombo te pona ko sala publicité mutu te. Na yo tanga kombo Yesu. Nazana batu oyo ba pasteur na yebi. O ba sala yango. Bazana ba orphelinat. Et ça na ba église monsieur Revet, bazana ba école. Na Congo ka na Kinshasa. Nem na Lubumbashi, ezana papa na nga moko na otanga kombote, azana orphelinat za pe na école. O basali. Basali, o pe basali te. Tant pis. C'est ça Brice. Question moro pertinente, le pasteur le prophète Pachi Bomolo. Question moro na yebite soki eko sala ondeni parce que basalinga si na réalisation qu'on a déjà to comme chité donc
question oko répondre nango directement ndengo lingi donc prophète Pachi Bomolo. Est-ce que vous avez déjà chégué dans les autres moments, soit mutumora mawazo leka, soit chégué au kabeli mbongo pour nabi ba pasteur belé babanga ando ki okanga finance wana okoti penane na vie nanga moko. Pourquoi histoire nanga za mwa mulai na uta na nzela wana soto tamboli noto koti kanga bana makala a omona mukila batu ndenge zola nanga pona pesa yo malamu na lakiso musala osala polo boya osenganga te ezana batu mususu même ba berger nango bazalelo bazali ba kuluna mususu bazali ba criminel ba bongola mitema ba koma osela nzambe ko pesa chege mbongo pokanga ke mutaza kindoki na ebite est-ce que ba chege to ba tambola bazana kindoki ya on habite église de réveil et bagisa ne ba fazer parce que somo une église ba kanga ka batu bandoki le temps que okangi mutundoki et ndoki za malade bondela kindoki sila a commencé la nzambe que obengano ke ne banda non c'est pas ça. Merci beaucoup fidèles téléspectateurs. On a aussi que la monsako le micro et puis une question dans on a tellement on a question moko au répondre dans notre total en direct bisona ba chrétien bazolanda yo. Voilà chers fidèles téléspectateurs, merci de nous avoir accueillis dans vos maisons, dans vos téléphones, vos restaurants. Donc merci beaucoup de nous avoir suivis. Merci à vous tous. Donc tout comme déjà dans Souka, je salue équipe technique Babi Montréal, 8000 plus que on pense moko. Et sans oublier la celle qu'on appelle Maman Noéline Poka. Donc Bambo Tebele place aux alliés. Donc Bambo Tebele. Pense moko les grands réalisateurs, Cordon, équipe Bumba et pourquoi pas Maman GH. Maman GH, il y a Papa Osé Amani Babi. Charlène Zazi, Kalaming anniversaire donc toujours les la kaka. Donc voilà, question nangai na Rolandango kaka tant on a l'émission au répondre des bisous alors. Prophète Pachi Bomolo, tant on a un jeune serviteur, on côté, il y a balabala, na wenzi na l'église. Les lonzam ba pambolo commune mituka. Pourquoi otega à soutenir na balabala na l'église? Merci beaucoup. Brice, lobby tozaki na balabala. Tozaki na wenzi, lobby, na mbunda, na bana. Et le resimi est très très important. Pourquoi? Ba serviteur rebelle lelo, tokoma ko na place roté ya sango malamu. Mais biso tozaki na balabala na ba mégaphone na kozo ba photo wana évangile wana na ye na lakiso yango eza misala oyo biso tokena kosala na ba tikapa na ba mboka ebele na ba village ebele baza pe na posa ya biso musala silité malgré banze biso to tozolela ba fungula biso banzela nzamba sunga maladi oyo esila mupepe oyo ya sirène oyo ekene musika po ete to continuer toujours côté lobi tozaki na balabala baboyi totondi sabatu mais to mané ko leka na ba mégaphone côté ya tongo nyonso na ba berger tozo bondela mingi nzambe oyo aza na bomoy. Merci peuple de Dieu oyo azola na ngai nzamba pambola yo na message oyo congolais nyonso bondela pona mboka na yo bondela pona mboka oyo mabe elongwa ekene mosika na biso zamba pesa biso kimia otoza nango na posa esika bowela nezali kimia kotaka te même na ndaku na yo na libala na yo tala malam même na famille na mino soki bobotami même 15 bozoyo kanate kimia pe kozala te esika kimia ezali lipambole ya kate tanga bible malam tanga nyonso malam okomone ke makambo tozoloba eza malam esika bokabwana ezali lipamboli eyakate ezosenga biso ba chrétien bana nzambe ba obazana ba religion différent totelema to bonde la nzambe wana nzambe apesa kimia likolo ya peuple na ye nzamba pambola biso avant bonde la numéro nanga ezali plus 243 89 227 44 47 plus 243 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Zambalo la pambola bino tozote ya sango malamu oyo tozaka na sia mabondeli to bondela pona mboka na biso tokotika mboka oyo te toza ba congolais zamba ko pambola ka toujours Congo pe zambe akotelemisa biso David oyo kokwesa Goliath zambalo la pambola biso to bondeli zambe kimia na yo na mutu nyonso to alandi biso aza congolais na makila ya Congo pambola ye este kimia kota na kombo na Yesu. Amen. Que Dieu vous bénisse. Merci.